Nous soyons pour répondre. Bateau nyonso tu basi balie mbongo ya katumbi zokande bateau balie mbongo ya katumbi basa ebele na basali na nzambe tozo répondre mais c'est la béchole et puis tozo répondre cardinal fridolé ambongo pona koyebisa ke soko lobi ke loi o eza pona okabola bato c'est que nzamba likolo ne mutaza muto okabola bato ya liboso il devait se vivre parce que tozo tangelo liloba na nzambe ta mususu esobosanaki mbongo oyo bolie ebosali simina ni loba yanza parce que nzambe aza koloba bien na Deutéronome chapitre 17 verset 15 que okopona mokonzi na kati ya bandeko na même nzamba likolo aza ko reconnaître de père et de mais yo sikoyo lokoso ya ni awa tokoyebisa bino ke Shakindala bino to bomeli bombe mukolo oyo bakodebatre loi bino na balabala biso pe na balabala bino na parlement biso pe na parlement muto kobangisa moninga azate kongo kokabwana te po na loi wana exisaka depuis série ya mobu et lelo oyo lokola ezongi oya koya na parlement biso tu na parlement et puis tozo senga na mokonza mboka makambo etali yote oza likambo ya parlement biso bakongo parce que bakongolais to décider de lobby que pour muta comme chef de l'état de pérede bokende koluka bamboka na bino à partir ya ba Rwanda le Congo combien filles yango to lobby que loi de pérede mais kitoko wa loi de pérede mais au melibo